Totanga likomi na Nzambe liboso ya kobondela, kotalelaka Colossiens chapitre 3 verset 1. Bosi bosekwa na Kristo, yango wana bolukaka makambo ya mboka ya Nzambe oyo ezali na likolo, kuna Kristo afandi na esika ya lokumu penepene ya Nzambe. Botiaka makanisi na bino na makambo ya likolo, kasi na oyo ezali awa na se te, pamba te bosi bokoma lokola bato bakufa, bomoi na bino ebombani esika moko na Kristo epai ya Nzambe. Kristo azali bomoi na bino mpenza ntango ye akoya komonana, wana bino mpe bokomonana esika moko na ye na lokumu nyonso oyo ya Nzambe asi abombela bino. Yango wana bokoma lokola bato bakufa, botika makambo oyo bozalaki kosala awa na mokili. Kindumba mpe makambo nyonso ya soni, baposa nyonso ya mabe mpe lokoso ya mbongo, pamba te bato mosusu bamonaka mbongo lokola nzambe na bango. Makambo nyonso wana moto ebendaki kanda ya Nzambe likolo ya bato oyo batosaka ye te. Liboso bino mpe bozalaki kaka bongo ntango bolandaki makambo yango. Kasi sikoyo botika bizaleli nyonso wana, koyoka kanda, kotomboka, kotongana, kofingana mpe koloba makambo ya soni. Botika bokosana bino na bino, mpo bosi botiki bomoto na bino ya kala na bizaleli na yango, mpe bozwi bizaleli ya bato ya sika, oyo Nzambe asali na ndenge na ye moko mpo boyeba ya malamu mpenza. Bongo biso nyonso tokoma tokokani, ozali Moyuda te, ezali okatisa nzoto te, ozali moumbu te, moto na bonsomi, ata oyekola te, ezali kutu ozali mosenzi bobele. Kristo moto azali na ntina ya ye asalaki nyonso mpe azali na biso nyonso. Nzambe asi apona biso mpe alingi bino bozali bato na pe ye mpenza. Yango wana boyokelaka bato mawa na boboto nyonso, bomikumisaka te, bofandaka kimia mpe boyokaka bango kokanda te. Soki moto moko na kati na bino azali na likambo na moninga, ebongi boyokana mpe bolimbisana. Bosalaka lokola Nkolo, mpamba te ye mpe alimbisa bino. Na yango nyonso, likambo eleki ezali bolingani. Bolingo nde moto ekotya bino lisanga moko. Boboto ya Kristo ekotala bino na mitema, mpamba te Nzambe apona bino mpo bozala biteni ya nzoto moko mpe bopesaka Nzambe mersi. Maloba ya Kristo na bomengo na yango nyonso etonda mpenza na mitema na bino. Boteyanaka mpe bopesanaka toli na mayele nyonso. Boyembelaka Nzambe na motema mobimba, bopesaka ye mersi, bobetela ye miziki, bokumisa ye, boyembela ye banzembo oyo Molimo na ye alakisaki bino. Makambo nyonso bosala to bolobolaka, bosalaka yango na nkombo ya Nkolo Yesu na lisanga na ye, bopesaka mersi na Nzambe Tata. Kita awa na esika oyo yango ezali liloba ya bule na Nzambe. Mpe ngai nandimi ete ezali liloba moko ezali malamu mingi mpe ezali ezali na mozindo koleka mpo ezali likomi ya lilendisi. Botika ete Nzambe apesa biso ngolu tokoka kozwa na mitema maloba nyonso toyoki, mpe ebongi na biso to tokoka kosambisa moko likolo na mosusu, kasi moko na moko akotala na talatala ya liloba mpe akoka komona lolenge ye azali. Mpo na ngai, mpo na yo. Na ntina na yango nde liloba na Nzambe epesameli biso. Na ntina yango biso tolingi kopesa merci na Nzambe mpo na liloba na ye na bule, na ntina ete ye apambola biso mpe akamba biso na ntango oyo na nzela ya ngolu na ye. Totelema mpo na tolomba. Nzambe moyengebeni, tozongiseli yo matondi kouta na motema na biso mobimba mpo na. Ntango oyo opesi biso na nzela ya ngolu na yo. Nkolo, tozongiseli yo matondi mpo na liloba na yo na bule oyo ya mosantu oyo biso totangi elongo. Nkolo, tika ete yango ezala kaka te oyo ekoti na matoi na biso, kasi mpe na mitema na biso. Nkolo, tika ete biso mpe tokoka kozwa. Tika biso, Nkolo, tokoka komimonisa biso mei na nzela ya liloba oyo. Pesa biso ngolu na ntina tokoka kosambisa baninga te, kasi tokoka komizongisa na oyo etali liloba na Nzambe. Mpe tozongiseli yo mpe poso oyo oyo mpe maloba nyonso oyo opesi biso na nzela ya ngolu na yo. Tika ete Nkolo komona ekumisama mpe enetolama. Na ntina na yango, biso ozali na makambo na ntina ya kopesa lokumu mpe ya kozongisa matondi mpe konetola yo. Nkolo, biso tolingi kosala yango. Tika topesa biso mpo ete mitema na biso etonda toujours na esengo na banzembo na masanzoli, koyemba banzembo ya molimo, Nkolo, na ntina ete biso tokoka kopesa yo nyonso oyo kowutanaka na mitema na biso mobimba. Tondisa motema na ngai na ntina ete biso tokoka kotondisama na ngolu na yo, na nkembo na yo, mpe na poko ete liloba na yo lisusu oyo na bule oyo ya mosantu elanda na biso. Salisunga baoyo nyonso baza na po bosenga na yo, oyo baza na maladi na nzoto. Nkolo, tika ete osunga bango. Baoyo balembi, yo telemisa bango na nzela ya ngolu na yo. Tika ete yo telemisa baoyo mpe baza na baposa nyonso. Biso tokoki kosunga te, kasi tozali kotalela yo. Yo nde ozali oyo asungaka, mpona ete kosunga na biso ezali kouta epai na yo, Nzambe na bomoi oyo akeli lola mpe na se. Lokumu mpe konetolama na nkombo na yo. Kolopesa biso ngolu na ntina ete tokoka kolata atanke baponami na Nzambe, babule basantu. Tia biso mawa elanda na biso, komikitisa mpe mitema molai. Pesa biso yango, Nkolo. Pesa biso biloko oyo nyonso, Nkolo. Pesa biso biloko oyo nyonso. Na ntina yango, biso tozali kosangana na esika oyo, tozali so kosangana lisusu mpona kosenga yo osunga biso na ekeke oyo mabe oyo tozali kobika, wana ete biso tokoka kozala baoyo babongami ntango yo okoya mpona komema biso na ndako na yo na nkembo na yo. Sasa ye mpe toyoka eloba na yo, Nkolo. Pesa biso matoi mpe mitema efungwami na ntina ete tokoka koyamba mpe tokoka kosala kokana na yango. Na nkombo na Yesu, amen. Nous avons à nouveau entendu ici dans Toyoki Colossiens 3 ces lisusu paroles na magnifiques. mokanda na Colossiens chapitre 3 makambo oyo ezali na bule mpe ya monene, mpe tozali komituna ntango Où nous en nyonso sommes biso spirituellement, où nous tozali en sommes tokomi arrivés wapi na nzela na spirituellement. molimo. Qu'est-ce que Dieu a pu déjà Eloko nini produire en Nzambe nous-mêmes? asi asali katikati na biso? Et la pensée qui m'est venue en Mpe lisant ces likanisi ces elingai versets wana est la ntango suivante. natangi Si likomi Dieu a oyo pu nous ezali renouveler, boye: soki Nzambe asi vraiment nous abongisi pouvons biso kouta na aussi nous kati, débarrasser ensuite de l'ancien. ebongi na biso mpe tokoka kotika Nous en makambo na dépouiller, kala, mais cela commence en tolobwakisa fait oyo dans ya le kala. cœur. Me esengi ete yango ebanda na Cela motema. commence au plus profond Yango ebandi kouta na de katikati na notre biso, nature. na oyo ezali ndenge na biso ya kobika. Tout abandon extérieur, Oyo nyonso ya kotika dépouillement oyo na ne libanda, mènerait à rien yango s'il n'y avait pas ekosala eu eloko ce moko te renouveau intérieur, soki na kati cette na yo nano nouvelle ebongwami te, naissance. kobotama Et ya c'est sika. pourquoi si l'on lit Na ntina ainsi na yango, les soki tozali premiers kotanga chapitres de l'Épître aux oyo Colossiens, chapitre ya liboso na l'apôtre a mokanda na déjà dit beaucoup, Bakolosia, beaucoup de kuna choses. ntoma alobi makambo ebele koleka. Entre autres, au Wana soki chapitre tokoki 1, kozwa oyo etali verset chapitre 11, 1 na verset 11. Möchtet ihr doch, oder möchtet ihr mit aller Kraft, Colossiens 1, verset wie es der Macht 11. Na seiner Colossiens 1 Puissiez-vous verset être 11, revêtus de la bokoka puissance de sa kolatisama na gloire oyo na pour nkembo, être na nguya ya ferme, nkembo na yo, mpona ete bino inébranlable. bozala makasi mpe boninganaka te. und mit Freuden dem Verset 12. Vater Et Verset rendre 12. grâce avec joie au Père Bozongaka, qui nous topesaka a toujours rendu matondi na capables de Nkolo oyo participer à azopesi biso l'héritage makoki des saints ya kozalaka na dans kokitana ya la basantu gemacht, lumière. kuna na Verset pole. 13, Colossiens 1. Il Colossiens nous 1 a en 13. effet sauvés de Ye la abikisi biso puissance des na oyo ténèbres ezali kokunzama ya et milimo mabe nous Mpe ye amemi biso na oyo ezali bokonzi ya mwana na ye ya bolingo. Yango elobi makambo elobi makambo ebele na esika oyo. Oyo ezali mosala ya lisiko oyo ekokisami, oyo Nzambe akokisaki katikati na Kristo, kasi mena yango ezali kosalama kati na yo, kati na ngai. Biso ozali basombami, yo ozali mosombani, ngai mpe na ye mosombani, biso nyonso tosombami na oyo ekeke mabe. Awa tozali kotala oyo ezali kokonzama ya mabe, ya bokonzi mabe, yango edonda ezalaki kodonda likolo na biso. Biso tokangamaki na oyo na nguya na molili, mpe biso toye komemama na oyo ezali bokonzi na mwana. Biso totyaka sete na verset 4 na Colossiens 3 4 wana ntango Kristo akomonana na bomoi na biso, biso mpe tokobima na ye elongo, biso tokobima na ye mpe tokomonana na ye na nkembo na ye. Ezali lokola kaka likanisi te to boyebi to lilakisi, kasi yango ezali eloko ya solo euti epai na Nzambe. Mpe biso tolobi yango na ntango nyonso, Kristo ye azali lilakisi te to boyebi te, kasi ye azali Nzambe oyo amimonisi na nzela na nzoto. Ye azali eloko na solo oyo ebikaki na se oyo. Ye azalaki liloba oyo emonisami, oyo ezalaki kotambola na se oyo. Ebongi ete ezala lolenge moko mpo na biso. Ya solo, ye liboso azalaki liloba oyo ezalaki elaka, oyo ezalaki kosala katikati na basakoli mpe na nzela na bango. Yango etatolamiki, mpe liloba yango eyaki kokoma nsuni. Ezali mpe mpo na biso, ezali mpe na bilaka ebele Nzambe apesi biso. Kasi soki biso tobotami bato na sika na nzela ya Molimo mpe ya Liloba, wana nde bilaka yango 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 mpe esengami kokoma oyo ya solo mpo na biso, mpo biso tokoka koyeba ete awa wa likomi ekokisamaki, lokola tokoki koloba yango ntango nyonso na oyo etali Nkolo na biso, na ntina ete Liloba ekoka kokokisama. Kotalaka Matthieu 1:22, ata yango mpe ekomamaki na Ezai to na Ezekweli, kasi kati na ye nyonso to ezalaki kokokisama kaka oyo ekomama. Ebongi na biso, biso nzela na biso mpe tokoka kokoma na esika oyo bato bakoka koloba na oyo etali biso ya solo, ya solo vraiment. Awa likomi na Nzambe ezali kokokisama. Tokoka kotalela ntango mosusu ndeko na biso akoka kozala na maladi makasi, mpe biso toye epai na ye, tomoni ye mpe tobondeli mpo na ye, biso totie ye mafuta mpe tondimi ete libondeli ekosunga mpe Nzambe mpe asali yango. Nsima na yango tokoki koloba na esika oyo ete eloko moko ya, ya kokamwa eleki te, kaka Nzambe akokisi kaka oyo ye akomaki na Biblia, ezala na Mark 16 to kuna na Jacques 5. Nazali kobanza ete yango ezali eloko moko ya monene oyo Nzambe asali. Kasi soki biso tokotya maboko na biso to mosapi na biso na liloba moko mpe toloba ete liloba oyo ekokisami kati na ngai, yango nde ezali na motuya. Mpe ndeko Branham wana ye atindamaki atindamaki na nzela ya Molimo, ye azwaki mokanda ya Ebelo chapitre 13 na verset 8 oyo ezalaki moboko na ye, azalaki kotelemela yango na oyo etali mosala na ye. Na Ebre 13:8, Yesu Kristo lolenge moko lobi, lelo mpe libela na libela. Soki biso mpe tokoki koloba ete ya solo, Ezali ya solo. Yango emonisami awa. Ezali esika oyo nde Nzambe asali yango, ezali lolenge wana. Ezali nde awa akokisaki liloba. Soki matatoli ya ndenge oyo ekoki koyokana, biso tolingaki kopambolama biso nyonso. Mpe liloba oyo etangami, yango elingaki komema biso na lolenge wana ya kobika na Nzambe, na ntina ete liloba na Nzambe ekokisama katikati na biso. Bino bokoki kotala lisusu baoyo makambo mingi biso totangi na mateya ya ndeko Branham. Lingomba ezali ezali nzoto na Nkolo, mpe ye lokola mutu ye akoki kokabwana na bitambe na ye te. Ye mpo na kosala azali kosala kaka na bitambe na ye elongo. Mpe ntango azali komema biso, tozali komona ete ntango mosusu ezali lokola ekomami na Colossiens 3, ezali komilongola oyo ya kala mpe kolata oyo na suka. Okoki kozwa eloko oyo ya sika te kolatisa yango na eloko ya kala. Ebongi ete oyo ya kala elongwa nanu. Olongoli nanu oyo ya kala. Biso tobwakisi oyo makambo ya mabe ya kala oyo ezali komonana na miso. Nsima ezali na makambo ya mike oyo etangami, bakanda, kotonga, kosilika, kofinga, makambo ezali maloba ezali malamu te ezobima na monoko na biso mpe na nsima na yango Na verse 9, bomikosanaka te moko likolo na bamisusu, mpo na bino bolongo bombwakisi oyo moto na kala na misala nyonso na ve. Verse 10, mpe bolatisi milatisi moto na suka oyo azali ko se renouveler na boyebi nyonso mpo na boyebi kotalelaka lolenge mokeli na ye azali. Yango elakiseli bino lokola eloko oyo ezali na bomoi. Soki ezali ndenge wana, yango mpe fo ekoma bon, eloko ya bomoi katikati na biso. Eza so na ndenge mosusu ya kobika te. Na Nzambe ezali makambo kaka ya bilobaloba te, kasi ezali oyo ezali ya solo, oyo alobi alaki biso yango efo emonisama. Yango olobami boye na verset 12 na ntina na yango lokola baponami na Nzambe oyo bazali basantu, bomilatisa na mokaba na bino na mawa mpe na motema molai na bolamu mpe kozala na motema molai, bokoka komilendisa moko likolo na biloko mpe bokoka kosungana. Mpe soki moto amoni ete akoki kosunga moninga lokola nde Nkolo alimbisaki biso, bino mpe bokoka komilimbisama. Ezali lolenge wana nde makambo ebongaki ezala. Ezalaki mokolo moko ndeko na biso ya Etats-Unis akomeli biso mpe biso touti kokomela ye kozongisela ye eyano mpe ayaki likambo moko ya, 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 ya ndenge wana mpe alobi ete ye alimbisi biso. Biso olobi ete biso tosali eloko moko ya mabe te, biso tosali ete eloko moko te, biso tokolimbisa biso, alingi olimbisa biso, biso tosali eloko moko te. Ngai nakamwaki ezali ndenge nini ya kobika. Oyo ezali na ntango oyo bato bazali kokoka kososola te ndenge nini bakoki kobika, kotya molongo na makambo na bango. Tokomi na makambo bato bazali kosangisa makambo na ndenge na bango, kotalaka makambo na nzoto mpe na molimo. Ezali vrema na motuya biso tokokoka na ndenge moko ya komona lini oyo eza lolenge moko mpe nsima na yango biso tokoka kotambola na nzela oyo biso toponi. Ngai nakoki kolimbisa yo ndenge nini soki eloko eza te? Ngai nakoki kosala eloko nini mpo na yo to mpo na yo to mpo na moninga mosusu? Ebongi na biso tokoka kozala na pole oyo Nzambe apesi biso na ntina etali makambo na Nzambe, mpe ebongi na biso totambola nzela na biso na Nzambe, mpe totika moko na moko alanda. nzela na ye na Nzambe na ye. Ekoki kokoma ntango mosusu ete moto, moto amemi nzela moko, azotambola nzela oyo bato mosusu bazali kososola te. Ezali nde na kolobaka lobaka ete na ntina na yango nde yango ekobongwama te. Wana kutu ekoyeisa susu makambo makasi mpe kokomisa makambo susu makasi. Liboso ezalaki na yango na kimia, me nsima ekoya kokoma likambo makasi. Wana mokomi bato bakomi kobanga ntango bato ezali koyoka makambo na bango baza koloba. Na liboso na yango, ngai natangaki nanu te liloba na Nzambe, mpe nde ndeko Rose alakisi biso kotalelaka nani yango akoki kotanga. Atangi yango soki otangi na Jacques chapitre 2 na verset 8. Na ntina na yango, soki bino bokokokisa liloba oyo na bokonzi kokokana na oyo ekomami na Levitike 18:19, yo kolinga ndeko na yo lokola yo moko kosala malamu. Kasi soki yo ozali kosala oyo azali koponapona, yo ozali kosala oyo ezali mabe, mpe mobeko ekokweyisa yo lokola moto oyo azali kobuka mobeko. Ebongi na biso te tozala bato na koponapona. Ebongi na biso totika makambo ndenge ezali mpe tokoka kotambola moko na moko na nzela na ye na, na Nzambe na ye. Mpe oyo azali kotambola na pole, ye akobeta libaku te. Kasi soki moto atutani na eloko songo ngolo, ye akoki ko kotalela eloko wana te, kasi ebongi na biso otala liboso ete yo kobeta libaku. Mpe oyo azali kotambola na pole azali kolanda nzela na ye na Nzambe, mpe Nzambe azali na ye. Ye akweyaka te, ye akobeta ata libaku te. Kasi biso awa babengi biso, basengi biso ete na verset 8 na Jacques 2, wana soki bino bozali kokokisa o mobeko na Nzambe, kotalelaka Levitike 18:19, yo kolinga ndeko na yo lokola yo moko, yo kosala malamu. Kasi na verset 9, soki ozali oyo ozali koponapona, yo ozali kosala libungi. Ebongi na biso ete tokoka kolanda nzela na biso na Nzambe, lokola ngai nayebisi bino. Moko moko akoki kosala oyo etali ntina na ye. Ezalaki lisusu na likomi mosusu nalingaki kotanga, oyo ezali na mokanda ba Roma chapitre 10. Wana kotalaka tobandi na chapitre 9 oyo biso ningi totalela sasaipi. Paul alobi boye na oyo ezali libota na Israele. Mpe ye akomi na conclusion oyo ya kosukisaka makambo oyo na verset 31, Romain 9 31. Kotalela Romain 9 verset 31, Israel nde ye nde azalaki koluka boyengebene oyo etali na nzela ya mobeko, ye akomi te na suka oyo Nzambe apesaki na nzela ya mobeko. Mpo na nini? Na verset 32, mpo ete ye alingaki kokoma na yango te na nzela ya kondima, kasi ye alokomi yango na nzela ya misala na, ya, na, ya nzoto. Bango batutani na oyo liloba oyo ya libaku. Na verset 33 ekomami na ntina na yango na Esaïe 28 16 et 14, api tala ete natie liboso na bino libanga ya mobuku, mpe oyo ezali libanga oyo ekokweyisa bino, mpe oyo akomipesa epai na ye akoyokisama soni te. Awa ezali awa na ntina ya likanisi ya kondima mpe ya kozanga kondima. Awa ezali ntina na bana na Israele, bango bazalaki koluka bakoma bayengebene. Ekoki kokoma ete ngai nakoki kolongola komilongola te na makambo oyo. Biso tozali na lolenge na biso tozali kokanisa na oyo etalingi boyokani boyengebeni ntango biso tozali kosambisa bamisusu mpe biso tozali kokweisa bango. Kasi biso toyebi na ntango wana oyo Nzambe azali koluka. Kasi biso mpo na biso esengami ete tozala baoyo bazali basembo tii na suka. Mpo na biso ezali te tozala mokusa to mpema na biso ezala mwa mokuse, kasi totikala awawa na libota na Nzambe. Ezali kaka mpo na ngai te, kasi soki tolandani yango biso, Nzambe akosunga biso. Na verset 31 wana, Israel azali koluka boyengebene oyo mobeko elakisi. Bango basalaki na nzoto oyo nyonso tu ezalaki, bayebaki mokolo nini sabata ebandaka. Bango bazalaki kotuna Nzambe mpe bazalaki koluka bakokisama na yango. Bazalaki kotuna Nkolo, bayebaki ete na nzela na ye nde mobeko ezautaki. Wana lokola Yesu te, me lokola Yawe. Me bango sikoyo balingaki bakokana na yango. Wana kotalelaka mobeko kokokana, moyengebeni kokokana na mobeko. Awa ezali litatoli. Totali ya bango baza komona ete bango bazalaki na mabe moko te. Bango balobi ete bango bazalaki na Philippiens 3 verset 6, bango bazalaki na mabe mabe moko te. Ntango mosusu na Galate 1, boyebi makomi nyonso wana. Na kati ya maloba wana, biso tozali na oyo nyonso Nkolo akoki koloba na biso. Na verset 6, boyengebene na Nzambe ezali solo. Oyo ezali epai nini miso na bango ezalaki kokende, kotalelaka mobeko wana ezali ya solo. Kasi nyonso wana ekoki kolongama kaka na nzela ya kondima. Toyembaka nzembo moko balobi ete ezali kaka nzela ya kondima nde yango nde ekomema biso. Israeli alingaki ete akoka kokoma na boyengebeni oyo azalaki koluka, kasi yango ekokisamaki te. Mpe na verset 32 Biblia ezali kotuna motuna mpo na nini? Mpo na ete ye alingaki kokoma te na nzela ya kondima, kasi bango balukaki basala makasi na bango na nzela na nzoto. Kasi misala yango nde esenga mobeko ezalaki kosenga, kasi lokola ya bango basalaki yango na nzela ya kondima te, bango batutamaki na libanga oyo ya moboko. Moto moko oyo azali kotambola na nzela ya kondima, ye azali kobeta libaku te kotalelaka na ye to na ye moko, aza kotuta na ye moko te to aza kotuta baninga te. Kasi oyo azali kotutana na baninga ye ebongi ete aza na amitala ye moko. Soki yo otelemaki kaka na oyo mobeko oyo kobika oyo mobeko elobaki, toyebi ete Nzambe akanga biloko nyonso. Baoyo nyonso bazangi kondima, bango nyonso bazali lisanga. Mpo ete bango bakokaki te, na ntina ete moko na bango moko te akokaki mobeko, nde bango basumaki na nzela na ngolu. Romain 11 8. Etikali kaka eloko moko, nzela ya kondima nde yango ezali oyo ekoki. Mpe azali kosukisa boye na verset 33, oyo nyonso azali kopesa elikya na epai na ye, ye akoyokisama soni te. Kotalelaka Romain chapitre 10, tokóma na Romain 10 na verset kolo. Ndeko na ngai, oyo ezali posa ya motema na ngai mpe libondeli na ngai na Nzambe mpo na bango, ebongi ete bango bakoka kobikisama. Ezali ete bango bakoka kobikisama, mpo na ete ngai nabongi ete napesa bango litatoli ete bango bazali na mposa ya kosalela Nzambe, kasi yango na boyebi moko ya malamu te. Eloko nini ezali na motuya na kozala na makasi nyonso, na kosala makasi na ndenge nyonso ekoki kozala, yango ezali na ntina moko te na suka. Soki yango esalami te na lolenge oyo ekoka kosepelisa Nzambe na longe na ye ye azali kosenga. Lokola Paul alobi yango wana na boyebi moko ezali malamu te. Wana verset 3 na Romain 10. Mpo neti bango babosanaki bake mosika na oyo ezali justice ya Nzambe, bango bakendaki na kosala justice na bango moko. Bango bakitisamaki te na oyo ezali boyengebene na Nzambe. Yango oyo ezali makambo oyo ezali na motuya, ezali makambo oyo biso tokoki kotika yango eleka kaka boye te, etika yango tolekisa yango na pete te. Makambo ntango boni toyokaka, tozali koyoka bato bazoloba ete biso mpe tozali koteya na Biblia, biso mpe tozali kotanga Biblia. Yango ezali mpo na wa ndenge wana te, kasi yango ezali kososola Nzambe. Tokoka ko ete Nzambe akotisa biso na mwango na ye. Tokoka kotala ete soki Nzambe abongisaki moyengebeni mpo na biso na nzela ya mosala oyo ye asalelaki ya kosomba biso kuna na Golgota, mpe biso totiki yango pembeni, mpe biso tozali koluka ndenge nini ya kosala lobiko na ndenge na biso, tokoka komitombola na ndenge na biso. Yango ezali na mosala nini maintenant mpo na Nzambe oyo asali mpe abongisi na ntina na biso? Totanga yango lisusu na verse ya mibale ya Romain 10, mpo na ebongi ete ngai nazongisela natatola na ntina na bango ete bango bazali na makasi mpo na kosalela Nzambe, kasi wana na boyebi moko ya mabe. Na verse 3, mpo nete bango basosolaki te oyo ezali boyengebeni na Nzambe, oyo ya bango te, oyo boyengebeni ya bango moko ezalaki na motuya na miso na bango, yango nde bango basalelaki. Kasi oyo ezali kotala Nzambe azali kondima kaka ezali kaka boyengebene euti epai na ye. Kasi bango babwakisaki oyo boyebi na Nzambe. Kasi oyo azali kososola yango te, ye azali kobwakisa yango. Na ntina na yango ekomami na verset 3. Bango basali makasi bakoka kosala kolakisa oyo ezali moyengebene na bango moko. Na verset 3. Soki ngai nakoki kokende na makasi susu na makambo oyo te, nakoka komimonisa oyo ezali moyengebene ngai moko. Wana nakoluka namilakisa makasa na, maka, na makasi na ngai ya nzoto oyo ezali oyo boyengebene euti ekai na ngai. Kasi wana na ntango wana oyo boyengebene ya Nzambe ezali wapi? Kasi baoyo nyonso tu babwakisaki boyengebene na Nzambe bazali kosala na makasi na bango moko mpo na kokoka kobika na lolenge bango moko balingi. Bango bazali kosala makasi mpo na bakoka kokoma na ndenge na, na, na boyengebene na lolenge na bango. Nzambe asosolisa biso uta kala ete oyo boyengebene na biso ezali lokola eloba lelo elamba oyo ya mbindo na miso na Nzambe, kotalelaki Ezayi 64 na verset 6. Mpe Nzambe moko wana, ntango biso tozali kofungola Nzambe miso na biso, tozali komona ete oyo ezali boyengebene na biso ezali likabo epesameli biso nyonso na nzela na Golgota. Kasi ntango tozali kotanga ete bango bazali kosala makasi na makasi na bango moko na Nzambe na nzoto mpo na bakoka komimonisa bato oyo bazali boluboto, kasi Biblia elobi ete bango bamikitisaki te na oyo ezali bosolo na Nzambe. Na ntina na yango, bango bazali na lolenge na bango ya kobika ya bosembo. Nalingaki lisusu kotanga, kotanga lisusu na mokanda ya Evangeli ya Jean, na Yoane, Jean 13. Oyo biso totangaka yango mingi. Jean 13 na verset 34. Jean 13 na verset 4. Ngai napesi mobeko moko ya sika, bomilingana moko na moko lokola ngai nalingaki bino. Bolingana moko likolo na bamisusu. Verset 35. Na lolenge wana bato nyonso bakoyeba ete bino bozali bayekoli na ngai soki bozali na bolingo moko likolo na mosusu. Biso nyonso toyebi oyo likambo wana. Awa nde mobeko ezali kokokisama mpe basakoli kokokisama ya mobeko. Matthieu 7:12 Nzambe amonisaki oyo ezali libiki na ye, boyengebeni ne na se oyo, mpe yango ezalaki na motuya na ntina na biso. Kasi ezalaki na moto moko te oyo akokaki komitelema liboso na Nzambe. Abele azalaki oyo ya liboso apesaki mbeka liboso ya kopusana na Nzambe, mpe baoyo nyonso bapusanaki na ndenge na Nzambe na lolenge na bango bazwaki eyano te. Ebongaki dabord koyokana moko ezala, mpe yango esalamaki kuna na Golgota, na ekulusu ya Golgota. Nzambe apesaki biso boyokani moko ya biso nyonso, mpe biso ebongi na biso toyamba likabo oyo Nzambe apesi biso. Na ntina na yango, oyo ezali boyengebene na biso mei, yango elongwamaki, elongwaki katikati na biso, mpe boyengebene ya Nzambe nde epesameli biso. Liloba na mokanda na Ezekiel yango elobi mpe na ntina na yango. Na mokanda na Ezekiel 18, wana kotalelaka na oyo ezali kolongola moto na kala, kobwakisa moto na kala mpe kokolatasa moto na sika, ete Nzambe akopesa biso motema ya sika. Awa na verset 30, Ezekiel 18 30, babete na ntina yango ngai nakosambisa bino kokokisama na ndenge bozali kotambola oyo libota na Nzambe. Yango nde Nzambe Nkolo alobi, bino bozongela ngai mpe bokoka kobwakisa baoyo nyonso tu bozali kokweisama na nzela na yango. Na ntina ete ezali eloko ezali lisusu kokweisa bino te na motema, bokoka kobwakisa misala na bino nyonso ya mabe na nzela nini oyo bino bosaleli ngai mabe, mpe bokoka bino moko komipesa motema ya sika mpe molimo ya sika. Mpo nete mpo na nini bino bolingi kokufa, o libota na Nzambe? Na verset 32, Ngai nazali kosepela na mutu mposa ya mutu kokufa ya mutu mabe te, yango Yawe alobi. Wana bokoka kobongwana mpe bozongela ngai, mpe bino bokobika, mpe bino bokobika. Oyo ezali liloba moko ya motuya na kosangana na kala. Biso toyebi makambo mosusu. O Nzambe alobi ete nakopesa bino motema ya sika mpe nakotia kati na bino molimo ya sika, na kokoma mibeko na ngai epai na bino. Oyo alobi ete ngai nakobwakisa masumu na bino mosika, na Miche 7:19. Azwaki masumu na biso, abwakisi yango na mai mozindo. Sikoyo Ezekiel 18:31 ezali kotalela biso kobwakisa oyo nyonso tu makambo mabe bino bozalaki kotelemela ngai, bozalaki kosala masumu na ntina na ngai, mpe bosala ete bozwa mitema ya sika. Nzambe apesi biso motema ya sika, kasi ebongi na biso tobwakisa na makambo oyo nyonso ezalaki kopesa mbindo na makambo na biso, mpo nete kaka baoyo bazali na motema bato motema ya pure bakomona Nzambe. Matthieu 5:8, Ezekiel 18:31 elobi ete tokoka kokela o motema ya sika, lokola elobi awa ete molimo ya sika. Mpe balobi na biso na ndenge moko ya pole, ezali kaka lolenge moko. Na verset 31 lisusu, bobwakisa oyo ezali kokweisama na bino, na ezali lolenge wana nde bokosala motema na sika. Makambo nyonso ya mabe na nzela na yango bino bozalaki kosala masumu na ntina na ngai, bosala mitema ya sika mpe milimo ya sika. Mpo nini bino bokokufa, libota na Israele? Awa soki totali epai na Nzambe, toyebi ete contradiction moko ezali te. Biso tozali koyeba kaka oyo Nzambe abongisi na ntina na biso, motema moko ya sika mpe bomoi moko ya sika, molimo moko ya sika. Nyonso tu ezali ya sika, lolenge moko ya kobika ya sika. Ebongi na biso tokoka komilata yango na nzela ya kondima, kasi ebongi na biso liboso nano na kondima tokoka kobika yango. Mpe likomi biso tangaki elongo liboso ya kosambela, yango ezali na motuya mingi, ete Nzambe asi aloba na pole nyonso na nzela ya basakoli na ye. Moto ebongi ete akoka kozwa oyo ezali mposa na ye, ezala na mposa moko ekokani na oyo na Nzambe. Mpe alobi ete, Nkolo, nandimi ete yo opesi ngai motema moko ya sika, mpe sasaipi nazali kobwakisa makambo oyo nyonso tu ekomisi nga mbendu mbindo, natindi ete ngai nakende na liboso na yo elongo. Yo opesi ngai molimo moko ya sika, mpe sasaipi nazali oyo ezali moboko na ntina na ngai, na ntina ete bomoi ya sika ekoka kobotama na ntina ya molimo oyo, kolandaka molimo ya sika yo opesi ngai na motema oyo na sika. Oyo ezali nde sango malamu mpo na biso nyonso. Yango nde Nkolo azali koloba na biso awa na verset 32: ngai nazali kosepela te na kufa ya mutu mabe. Biso tobengami te tokoka kokufa. Biso Nzambe abengi biso tokoka kobika seko na seko, mpo na ete ye akufi na ntina na biso. Tondima yango lelo na kondima moko ya solo, tokoka kozongisa batondi na Nzambe atina ete apesi biso na kati na biso, ye alatisi biso kouta na kati na nguya na ye, alatisa biso, alatisa biso na ntina ete oyo nyonso ye alaki biso ekoma eloko ya solo kouta na Nzambe. Bato boni balingi ete baa na mposa bakoka babika bomoi na bomoi ya Nzambe? Basalabi wana basali ata makasi moko te, bakoka kobika na Nzambe, bakoka kobongwana na Nzambe bomoi na sika. Yango Nzambe apesi biso yango deja, kasi tokoka kotika te te tokoka kokwea na nzela na Nzambe to na nzela na bato, to biso tokoka kosala oyo ezali malamu na nzela na biso moko, kasi biso tokoka kososola ete na makasi na biso yango ekokoka te, eza na ntina moko te. Wana biso toke mosika, biso soki tolingi tosala makambo na lolenge na biso moko, kasi biso boyebi ete ezali kaka kati na Yesu Kristo yango nde ekokisamaki, mpe ye akokisaki yango, apesaki biso bomoi moko ya sika mpo na yo mpo na ngai, motema moko ya sika mpo na yo mpe mpo na ngai, molimo moko ya sika mpo na yo mpe mpo na ngai, bomoi na Nzambe, molimo na Nzambe ye mei, nyonso ezali wana. Mpe na suka biso tokozwa lolenge Yesu Kristo azalaki, yango ekomonisama katikati na biso. Ebongi na biso totika nano na nsima oyo nyonso ezalaki eloko ezali kobetisa biso mabaku, totika yango nsima na biso, mosika na biso, makambo na kala, oyo motu bomoto na kala oyo ezalaki libaku mpona ete bomoi na sika ekoka komonisama, totika yango na nsima wana, motema ya sika mpe bomoi ya sika yango ekomonisama. Nandimi ete kozala lolenge wana mpona biso nyonso, tobwakisa oyo ya kala mpe oyo ya sika nde ekota. Mpe na motema moko, yango ekobimisa wana kouta na motema moko liziba moko ya mai ekobima tii na bomoi na seko, mpe Nzambe akosepela na biso. Tozala bato oyo bazali kolemba te, kasi topesaka Nzambe matondi. Tokoka kokanisaka ntango nyonso mpo na nini biso tokowelawela tokende na oyo ezali ko tozali kokende na felo na lifelo, biso tozokanisa ete tozokende na lola. Yango nde bato ebele bazali kosala. Ngai azosambisa bato te, me ngai nayebi boni bato ebele bazali kokende mosika na oyo makambo oyo Nzambe azali kosala to azali kosala na ekeke oyo. Wana bango batie babimisi babiloko na bango oyo baza ya komikumisa, bakogangaka ba aleluya na banzenze na bambunda, bazokende na nzela na bango. Kasi ebongi na biso tokoka komitalela epai na Nzambe oyo biso toza na yango, to Nzambe akopesa biso lelo to lobi. Ekomami ete boni ye akopesa biso te makambo nyonso na nzela na ye, na Rome 8:32. Ngai naza ndimi ete motema ya sika, bomoi ya sika, to lolenge ya kobika ya nsima ekoka kouta epai na Nzambe ye mei, mpe wana tozala tobandela depart ya sika, kotambola moko ezali malamu na Nzambe. Wana bana na Israele bamekaki na lolenge na bango, kasi bango bazwaki te na nzela ya kondima. Wana bango bayokisamaki soni mpe bakomaki esika ya bazalaki kokende te. Biso ebongi na biso tokoka kosala yango na nzela ya kondima, wana tozali kotalela Nzambe mpe ye akosala oyo nyonso ye alaki biso. Mpe mpo na oyo biso tozango na motuya, ye akopesa biso mpe makasi na ntina ete biso tokoka kokokisa yango. Ye moko akopesa biso makasi ya kosala yango. Bino bondimi yango, ye apesi ye elaka mpe akokokisa yango. Amen. Wana totelema mpe tobondela. Nzambe moyengebeni, tozongisi matondi kouta na motema na biso mobimba mpo na eloba na yo oyo oyo ya motuya. Yo obongisi nyonso tu na ntina na biso, oyo biso tokoki kosala te, yo osalaki yango. Oyo ozali kosenga biso, ozopesa biso kaka makasi na ntina ete biso tokoka kosala yango. O Nkolo moyengebeni, tika ete mokano na biso na oyo ya yo moko ekoka kokumisa, kokutana mpe esangana na ntina ete biso tokoka kozala kati na mokano na yo. Nzambe moyengebeni, tozongiseli yo biso lisanga matondi na ndenge opesi biso motema ya sika mpe bomoi ya sika, molimo ya sika, elikya moko ya sika oyo ezali na bomoi na nzela ya ngolu na yo. Mpe tozongiseli yo kobanda sasa ipi na ntina ete yo obongisi Nouvelle Jerusalem, Jerusalem oyo ya sika mpo na biso, mpo na mwasi na libala. Na yo nde Nkolo oyo ozali mobali ya milimo na biso, matondi, lokumu mpe konotolama ezala seko na seko. Amen.